Voilà, tango ya makambo kuna na commune ya Ngaliema na quartier Manenga na Gilf Oyo e yebani na commune ya Ngaliema mobimba. Bino moko, bota la ndenge population bazalaki mobilisé motivé. Tango tango koya na susiat ya la police Oyo basala kamusala na bango kitoko awa na Gilf. Kota la ndenge bakangi bana mbalo yo selon be formation tozo ki sur place baza bakuluna oyo ba deranja population ya manenga na niveau moko ya kosakana te kasi tellement la police ya ville province de Kinshasa musala na ezalaka ya kobate la population na biloko na ye surtout mingi mingi ya kokanga kabato yo bazo deranje population. Ne bataki bana mbalo yo maboko sikoyo bino moko boyoka ndenge nini ba policier basolola ki na micro ya magazine King Mac. Bon batu bazane sengo ya ko féliciter la police kota musamune na police ya sali atie maboko na bana oyo bazangi si quartier mobimba kimya. Je crois oyo moni wana nde seigneur basiri no maye kanyama yende promoteur ya kuluna na manenga ye wana azana moko na bango azana manduki ya l'état et jusque là tozana ko lukai oh moni wana salgen ye azali premier ministre na gouvernement ya seigneur wana kuna za chef d'état major Rossi bana oba zangi si batukimia oyo Moïse le sauveur ya bakuluna oyo 0D vraiment quartier oyo zaki quartier moko ya kimia. Batu mabe bazalaka te. Bo banaki komeka tozaki kotia bango maboko kotina bango ki de droit. Mais comme un certain temps na moni bandeko oyo ba oyo batelemi wana soit di zakanyama Rosi na moko babenge saligen bango nde basangana ka. Baseli likita moka manganga basangisi ebele etuluku ya batu. Babandi ko sakaje quartier na ndenge mo osakana te. Bon, to bunda ki pona ko luka ndenge ko tia kimia, to bundi tubundi ti jusqu'à ce que babanaki kokima. Mais là, comme on dit, il y a des gens qui ont été en quartier, qui ont été papa, maman, yoso ya komini yangalema surtout awa. Na quartier, manenga benda mwana na yo matkutu bien bien. Po file ya la police. Ezo kanga batu nyoso ya mabe. Oyo bazo deranje population ya komini yangalema na quartier manenga. Oh, tolobakite. Lobby.